sengaka moboko moko songolo bipai yangu etongami bipai elikya epemi yanga bomoi natonga likolo na Yesu Kristo maloba na ye moboko oyo esimba bomoi nanga na ye kaka yende yawe obere yonde momoya moto efandaka netingia moko songolo bipai yangu etongami bipai elikya efandi yanga bomoi natonga likolo na Yesu Kristo bilaka na yende likya oyo esimba bomoi nanga na ye kaka yende yawe obere yonde soko papa kufia tikibitikana nani nayo kaka yo yawe obere yo mama ke yatikibana nani nayo sena yonde ayawe obere yo sokia pili sungia familia zali tena yo kaka yo yawe obere yonde Yabiso Yangoyo, association La Joie au Cœur, qui s'occupe des personnes démunies en collaboration avec l'école de Saint-Clain, la pharmacie centrale de l'homme, la dentiste, le kinésithérapeute, l'orthophoniste, le médecin CHU à Lille, Evenem Kuyitila, Mimi Kabeya et Edwin Tanda. Sans oublier les infirmiers Judith et Antonio, qui nous donnent leur temps et leur savoir. Nous avons plusieurs filiales sociales, éducatives et santé. ONG La Merveille, s'occupant à l'orientation et la reconversion professionnelle de tout âge confondu. Complexe scolaire Vimpa à Kimbanseke Bel-Air, de la maternelle au collège. En ce moment, la réhabilitation d'une cantine scolaire pour permettre l'accès et présence régulière des enfants, d'une crèche permettant aux parents de se libérer tôt pour le travail, d'une classe informatique qui puisse s'adapter aux normes de l'enseignement française. Parrainer un enfant pour l'année scolaire, c'est promouvoir l'avenir. Centre hospitalier Maria Antonio Paris, clinique de Lubumbashi, aux consultations, urgences et hospitalisations avec plusieurs unités dont la médecine générale, la maternité, orthopédie, appareils locomoteurs et respiratoires et l'unité dentaire. Kamwe ninataka kuimba yangu Baba, nijengwe juu yako Bwana, wewe ni sauti yangu, wewe ni mzima wangu ninataka Baba niwe msingi wangu natamani sana natamani nakuhitaji sana Ebeneza jiwe langu Ebeneza jiwe langu. C'est comme ça la bouée. Bien solo. Voyez, tu es habillé, participé comme mon aïe. Mon nom c'est Willy Mouilou Koussa, l'architecte international. International. Il a dit bon, ça va, on te reçoit.
Non, il faut nailler bas. Qu'est-ce que je veux? Chérie, s'il te plaît. Vous me servez. Nalianan après, les solo après. Hein? Les solo après, ouais, je m'assois. Ok. Grâce. Oui, papa. Ça va toi? Ouais, ça va. Tu as laissé ça ici pourquoi? C'est pas moi, c'est Tanti Boulot. Oui. Est-ce que tu recommandes des alaka? Ah, Un de ticket en allez, enlevez vos téléphones ici. Oui, Chérie, j'attends. Naye nanan. Na combien? Koro Makambo. À combien? Na profiter ata chérie. Mokolo moko te ni yo ninga tozwa décision sans qu'on consulte ninga. Ozwi likanisi mama ya kovanda awa. Na surtout ka di pour mama yena biloko ne nyonso. Aye kovanda awa. Mama ye kovanda awa. Aye na biloko na ye, est-ce que c'est normal? Comment biloko na zoyina na vie na ka yango yo? Oto ankwani. Ah, na sali yo. Mama ye kovanda na ndako ba mama na bino be bandako tata na ye. Bino kovanda pa mwana na nga. Ah? Na yebise ka ke oyena biloko nyonso. Bona na biloko te pona nini? Eza ndako mwana nga iti. So na biloko babeza. So na biloko babeza wa. Mabeza te? Mama malembe ko. Papa, na ye kovanda wa. Na ye kovanda wa. Aux entourés de sorciers. Oye kovanda awa. Pour la protéger. Sur décision ya nani? Pour na ye pa mwana fa na zo décision. Mais non maman. Ndako eza yanga, eza ya via. Il fallait me demander nga na solo lina mwasi nanga to pesi yo aval oye kovanda wa. Eh maman. Tala o mukolo yaka asenga ka po ya kovanda. Avia ko ya mwana ezaki ayo. Mama na yebise. Ele ko nini ngo bolinga ite. Tande ke bozo tokisa ngai. Bolinga na piquer crise na kufa na nini na vese. Bokolonga ngate. Nga ne ko vendre la mwana ka pona protéger. Oyo kinga bien. Papa, oloba nini? Ngai na za mama na botiyo. Soki na zoma na bitala. Ko baloka ka place moko. Yo loko za chef ba ndoki Afrique mobimba. Okolonga ngai te na mwana ngai. Papa, na ko vanda. Dis-la ma servir. Attends. Serge. Non, je préfère prendre un peu de l'air. Non, ne fais pas ça, s'il te plaît, chérie. Kana motaye munene na ndako mwana. Tala nga zaki mwanzoto. Maman, assez. Nasani papa. Ah. Serge ko yina nga bonga mama na ye. Amvuti wana ko zoyote pona ko yina ngai. Nga na yawa ko ya pa mwana. Et puis maman yawa alobeli ngai te. Ki bu konzora ki reine na yo na ndako. Na sukisi ya kokoma na kande na nyati matambe. Maman, aso na weza normal. Mona na wuti musala aliete. Ayepo alia. Ya solo peno ndimi na yo abima akende ko zo mpepe libanda aliete. Muto soki no koluka mbongo oyo yo ko vandela apolia. Ya solo wana mama. Est-ce que tu trouves normal maman? Hein? Les bota banio ka ibandile. Obe dame na Eva banio ka bakosekeza de famille na pini. Boko kosa mwana gate. Atane loko te ndenge na komia. Siki sipe sinjili. Na kende pa ite. Yavia. Joaquim, je veux un bain côté na chambre, il y a na chambre. Abimi ake ozo mon pépé. Là, il y a na chambre. Yavia, il y a na chambre. D'accord. Grâce, assez. Grâce, assez. Quand tu m'entends d'aller. Et tel on est amis. Oligo betanga. Ah grâce, no bake oui, meme ngina bete ko benga meme na vendre rokimia. Oligo betanga. Mama na yo ndenge zana za libota banioka. Ba boti yo na ebite so za nioka nini soki nguma, soki piton, akola te. Keba. Zo kwa mwa mki yo yebi. Keba na biso grâce. Ebi ke mapa chaza kwa mwa mki akola te. Yo karamu. Mapati bina kwa mwa mki akola te. Nala ndela ba makam. Mapati. Telema, karamu ko na yo. Muko. Ya so baby zengo so ba so iti. Mais qui ne changeait? Mon amour. Tenzi la non di mattina. Hein? Ndele ko nini? Zamuki. Ndamuki. Muni ndeba fungula ngomboya. Bizo to profiter pour na ko loka. To kanga masuli ko lote ndeto bando kanga na mboka pamba pamba. List. Mama bani bilizo mo bini. Mama bitu ko. Ah, deba suka. Mama to kabisa. Voilà, ça va être les tequines, je suis en train de manger tout, ça sera bien. Ça sera bien.
sera bien. Vous avez mon loyer. Vous avez. On t'a la main au sol. On va payer mon français. Autre français. Et oui français. Attends, on va te parler français. Ça nous phrase bon français. Hein? Phrase bon. Phrase née. Il est au mot. Phrase née tiens. Mon dos subana mboka kuna. Dos subana mboka kuna. Mbele sina dos ana kidere kimbula no subana asute. Ta ngakunde na bunalia papa kuluti mundu ere. Moi bunalia ona obani. Wana twingo sana. Meka talo. Meka. Meka mango ya ça. Meka. Ngolo laksu. No laksu. Eluka suka. Yusen. Yo Susan. Ngolo nando. Awate. Na wetide piste awate bo kem. Wabi ya lem. Atiki biso mama o musala soni mabengi ya mama. Ala sana ni boma. Asa ko benga ngala bina ngama mama. Na tiki deja bana na ndako. Ngana yebi atiki bino epana yeye kotika bino ako. Ayi kotika bino apona nini? Ko to fana ode. Boko fana na ndako ale. Akoyi kotika bino awate. Tutu fanda. Ala saka na ngata to yokana kina ye boyete. Boko fana ndako na boko fanda te. Kuna disposition pe important. Moni. Ala sana ndako kitoko. Asala ba douche ya ba karo. Azela ngai. Kuna to bano bimandeli yo bimi koto biso to yo. Allo. Ale. Keba. Ngai na lingaka muto asaka na bongo na ngai ata mokete. Longwa na musala malembe yaka uzwa bano ke na bango epana yo. Ba condition eza abano ba kokoka ngote. Bango na mboka basaki na leaks. Yo bano bazaki na village ya fin fond. Pour ko tika bango aw. Hein? Dans l'immédiat. Bano ba kolala epano awate. Na lobby yango kaka lelo. Yaka kozwa bango. Si. Asana bana munanda. Ala liko sakananga. Na mwasi na zalo kole bali. Ala bala mwasi moko. Moi jeunesse sans jeunesse iba kuna. Asa baka kuna. Mwasi ale osangisa biso misato bolukipe mutu moko ya bala bala to komi minene. Nde nzoto ya mutu moko. Kasi bien pour nous. Yo, depanam. Nano etide terrain de fana kimia. Yo bi terrain qui chasse ça. Hein? Mboka mboka sana ba continent ngo. Comment on so une c'est là. Comment on Paris? Comment on Paris? On a Bruxelles. Boliaki. À part quand de quand on tout na tongo na boliete. Yene autour. C'est na somi. Na mbongo moko na songi liputa na sombela bino mapa na sukalbo balusaka kama ya lobo. Ngaya provision esili. Mundu akakotila nga provision ale. 2 jours yango na. Moi on bele. Ale bonga. Ale bonga soko moni tata na bino alende nga koma tala nzoto kitoko na couleur ya nzoto. Ekena azaka na ndako batia climatiser. Ebe climatiser. Ils ont ndenge na nzamba sala. Boza na sombela bino lipa. Bosala tama ya lobo bokanga. Agene zanga. Kamu. Ba flexion mo no gere mte ile onzo. Yo jaka. Naza na bien. Na lobi e. Ezaka a. Ezaka na simbia. Chope ya ve anazo akrase bio ni zaka. Chope zaka apeti ya via krasha. Imuso krasha bio ni alinga ezaka pa za krasha kyamu. Open na krasha ngoka a. Ngambo c'est vraiment. Izala ah ouais, est-ce que Ya via krasha ngo ai veza a. na kiti place bato ba vanda. Wani. Tala na yawa te potonga to ngaye. Ngati utala bengisa yo. Yo kizengyo. Qu'est-ce que tu racontes? Ngati utala bengisa kema potonga. Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Bonjour. Bonjour maman. Bonjour. Voilà papa na ngaye. Bonjour papa. Bonjour, toi ça va? Ça va. Ok. Bonne nuit maman. Ça va. Ngaye. Maman. Oui papa. Ça fait 2 jours Zakara awa. Otiki ndako na yo. Ndako papa atika ndako munene ya kitoko otiki ba locataire na yo. Et Regina Azakuna après na soin na yo bien. Et 3 jours déjà, sur 2 jours déjà ya ngolo awa. Nazo ebate. Ezani. Oza na problème oh non na résoudre te Tony. Naza kuambete yo. Non, oza kwa mbete yo bisanga. Maman, oza kuambete ngate mais tu as ta maison.
ozala ndaku na yo eza kuna mais oye awa yango na oyeba soki eza na likambo moko oyo na nasali te ke il faut nasalela yo oyebisi nga je le fais kizengi oyo aza na yo awa vie ekende kozwa ye epa na bango atiki mama na bango na ye kovanda omona yo motungisi te au contraire nga mama na ye mpona protéger yo famille na bango aza na sorcellerie makasi oyo aza kizengi te aza ndoki ya personne yango na ye mpona koza kuambetenga makasi grâce oza kuambetenga makasi pwani yo grâce yo grâce ebike grâce oza kuambetenga ebike famille na biso ezalaki ndeko makasi yango oza kuambetenga yes là-bas grâce tu l'accompagnes taki ndoki ndenge ezotokisa ye grâce omayiki ndoki ndenge ezotokisa ngai sikoyo Grâce, lukaka makambo tu l'accompagnes lukaka makambo so pena ezaki ndoko wana so grâce lukaka makambo grâce ndenge na oliawa sikoyo nalobi marke ya bato bakofana na ndako modelo place na ye eza awa te maman yo maman grâce va avec bambo nzete kindoki bapesa epa na ngai te na grâce na mona koza mayele mingi te bato yoso baboti mwana mobali bisalila bana basi maman papa naye koprotege yo nga mamano nakotika yo to ndo oye koprotege nga na nini na nyonso mposo bamoni présence anga mamano moto bawakomeka yo te oyo batindi yo mpenza poison retardé kizengi aza kizengi te aza sorcier ya makasi neti mariette avandaka kuna na poto chimwanga oke protege ye te mpo nani poto mpo nazwa transport eza mosika me neti yo ozaka pembeni na ngai yango naye koprotege papa mwana ozomona buibuyi oyo afrique mobimba aza président bandoki présidente ya bandoki mama oui yo mpenza omoni yango eza likanisi ya bien ya koya ovanda epa na nga papa nana okende pa pendant que déjà makambo osalaka vie ya wana omoni eza likanisa bien ya koya pendant koza na ndako na monene yango eza likanisa bien mwana ngai vraiment mawe vie so walataka jipon kotiso na sa ya jipon oyo nasalaka vie ya mabe eza wapi tu oyo ngai nasalaka vie mpona koprotege papa oyebi famille na bango te oyebi famille na bango te soki nzambe afungoli miso na olimo okoboya pia ka lelo ovanda ye te tikanga papa na vana ka lezi soki ozomona mabe na vanda epa nalo babengana no ngai naye bakobengani ngai oyebi ke tolinganaka na via nazalaka na eloko te na bandaka koteka sukali na kato oyebi non eza question na otuna o mama omiyebaka te ozalaka deja eloko kati na yo nayebisa yo naopose yo baquestion oyebi ke tolingana na via nazalaka na eloko te na bandaka koteka sukali na kato bongo sukali eza eloko te non natuni te sukali mpe eza eloko soko oyebi eloko na bandaki koteka sukali na kato nayebi kozala koteka sukali na kato voilà ndenge nakomi boye eza par baconseil ya via tosala boye tosala na ndenge nakomi na bamagasin oyebi ke eza via soki oloba te eza nzambe eza via non eza nzambe na baconseil ya via soki azalaki mwasi ya kindoki mbela lokanga lere wana bandi komata mituka na ngai ekendaka bakongo ezongi eye na bafufu eye na bamasangu eye na bapondu oyebile mosala protegaka yo na mosika yango nozwaka biloko wana ke eloko mwa mabe eyelaka yo te oprotegaka nga na mosika sikoyo nga na protege yo pembeni yo nzambe mama mene eza nzambe no ese mwana ngai yokasa bapara baza banemba nzambe ase yebisanga moke ozaka na kindoki nzambe afinga ndoki te nafingi yo te non nafingi te natuna finga ndoki nafingi yo te papa ta na minute olobi na ngai ke maseke bilinga na kovanda kaka olobi na ngai ke oprotegeaka nga de loin yango natuni mais na bapriere na ngai nasambelaka mpo eloko moko eyela yo te mais nazomona badanger oyo nakomi awa ok merci beaucoup mama non nabengani yo pete mama oza mama ya botinga ah ça va mais awa okovanda awa mama awa okovanda awa soigner langage na yo na bizaleli na yo pardon s'il te plaît je ne veux pas avoir de problème non omoni kindoki yango omoni ozotunaka soki bandoki baza ozomona yo moko grâce grâce papa yo kizengi yo nayebisaki yo nini moi je suis dans ma chambre alors elle murmure là-bas pourquoi hein Atiboui oui qu'est-ce que tu as fait qu'est-ce que tu as fait qu'est-ce que tu
t'as fait? J'ai fait rien. Mais papa a dit que tu es en train de murmurer. Tu fais. Je murmure pas, je veux pas de mimi. Je t'ai un peu dépassé. Oui. Yes. Ok. Au moins, c'est seulement ça. Quelle est place Yaya Azali? Maman t'avait laissé faire quoi? Il y avait ma fait les Allez, sors avec elle, qu'est-ce qu'il y a? Grâce. Viens d'abord. Maman, nalobi na yo a ozovanda na ndako. Bongisa maloba na yo, bongisa bizaleli na yo. Nga aza mwana yo. Zwa ngai ndenge moko na via. Ndenge olingaka nga, ndenge poko linga via. Nayoki. Mama kotomboka te, kotomboka nanu te, kotomboka te. Yo zaka likamuke o mat bandi likolo. Hein? Nayoki alors, nayoki. Et tout ça c'est toi. Hein? Là ce mazo boya likamu na ngai tika ngai na yebi. Je connais bien notre maman. Hein? Puis on a des pas na bango vanda kuna te parce qu'il y a comme mukolo a ozwa na bango te il y a bengisaki bango pour bavanda awa. Oh. Donc bana qui nous récupérer bango ba vanda so na qui récupérer bango te yé mo azwa na bango. Est-ce que c'est normal ça? Hein bijou? Ata yo moko. En tout cas, maman vraiment. Bon encore ba kwa koli maman so azolo bazoye. Te waneza onkola te waneza kusa mamna nko. Parce qu'il est en train de tenir ma pyro baya awa. Bébé. En non raison qu'il faut pas vendre awa. Mais non. Bonne raison. Pour l'engayer, nga bijou de Nazabou. Na d'accord te. Ya ba pyro de ba koli bongo na ba dépanama. Ba ya ovanda na ndako. Sinon ta maman azo vanda ye moko e simba te. To nzimba ki ba ya kinyango yango. Siko ko vanda ka awa lishu na kata ndako nga vraiment na d'accord. Ba vanda on n'est pas maman. On va nous faire la provision ketika kuna. Naza d'accord. Oya vanda en tout cas moi aussi je ne suis pas d'accord avec ça. Ba jeune fille baza awa. Bango nende ba kolena na bango kuna na mboka wana na yebité ba comportement na bango na yebité ba ko sangana na bana ba opesa bana éducation ya mabe chérie nga naza d'accord na route mokili ese beba nango mokili beba mokili koma mabe batamite mabe ba koma tout ce monde nango na ba réseaux sociaux na ba chaîne na télévision tozo mona o ba sali boye bazongisi boye ata yo moko piero muta kemba bongo dépend na makemba bo ba ko sangana na bana ba na éducation mususu non préféré ba vanda kuna maman déjà ko maman zaraye moko maman vanda ye moko moi que ça bien lelo likameko ko yele na butu ba piero bazawa na barozo ya charge ba supporter va bisoto ya ba ko benga peke no ya le tala problème pourquoi il y a d'autres tenir là-bas au vanda pourquoi chérie écoute cette fois-ci na lingi na ngato pexanga OK et c'est la sali on aurait que ça là la tele banana billet baye en ça ba vendre pas maman kolia na bango et aux la charge na biso d'être ça la maman depuis tout ça na bango au sali provisoire awa au sali provisoire ya c'est tout na osola na banana mi bali ba ibisangai ba projet na bango eza nini tout là qu'est-ce qu'on peut faire pour na bango mais pas vendre on pas maman c'est tout en tout cas c'est qui c'est Maramboyo en tout cas mambali libale ya pasi ko supporter mambunyo so le bino ngata José de Langa libale za bilanga penza ya basende donc so ko il faut supporter basende wana te zo ko tuba yo supportaka même so ba koka te menga koka la mati oyebiti so ba koka monte menga koka yo je maîtrise karaté maîtrise anini tawa no bela muto Uzawapi? Ati ya unanoyete? Tu es où? Na uliete sivina no comité. Bosan. Na kuma munu kuto kuma mtama kakumi mama. Supposana wote na liena nga. Mais reta, chérie. Oui, boye madame. Quand vous avez bon monter kokola. To bon ngesi la. Te no ba bien bon ngesi la. Dis-moi. Te ba conseil kaka e monika ndi ba so mobile eta msusu musala. Liboso ndo bando yeba te. Pour gérer ça cool. Il faut sous à chérie non ba kako ndo toka soute
On va se montrer au tout. politique elongo ekomi masolo ya mangala. Ouais, eza ka ba titre pe émission mosusu wana pe émission mosusu. Ouais, eza émission mosusu. Mote ko bakoti nani sango. OK. Alors oui, ça yete ba bengisi ende yim aza parmi ba journalistes. Ouais. Papa li na mo s'intéresse à non vraiment minté. Ah. La politique à Congo yo mal à la tête. Oh, Tara, mon bateau hier. Bon, so yo kato mais on y est. Non, malgré je suis au téléphone. On a apprécié à Boston la politique. Ah, il y a Sango. Ouais. Non, on a félicité. Il travaille bien. En tout cas, il m'a invité. Ouais, ça a un complexe vis-à-vis de l'invité. Ouais. On a posé ma question libre. Encore une là, ma politique, le cas bas mi bali. Et ça m'a mbokati. Tout dans la université, on a les lobby dans moi place mon na gouvernement kuna. Au moins on est déjà. Deni au côté mambo. Moi franchement moi kuna au se retrouver. Kota. Pour Fanda. Bonjour maman. Bonjour. Kota. Fanda. Kota ko Pierrot. OK non. Les pas na boko no mimi. Tika ba sika ba. OK non. Kanga ngoti. Yo. Pesa. Yo. C'est Chama kuna boni boy. Bon Fanda kuna kiti wana. Bafanda ndeni botema no awa. Kiti za moko bo. Yo za munoko mabebi jo. Batu ba utu kota mona nzana pema ba telema. Yende wala ko longa tatikela ba kiti. Ayende kama yende tantine, ndeka tantine. D'accord. Moi si atata ya bino pio. Yes collègue ya. Yele ki na yeko na betara no solo. Bazwai awa banda zanga ko lata kaleso. Maman, il y a un problème. Allez, yo ebite mokumba famille tika na maboko na yo. Oyepe ngo je sais. E bandi boni yo ozwa bana yo tika baona ndako na ngai. Oyeba kiteke fo bafanda awa. Na mutunu na moni ozana mutumu wana bongote. Ozana karakasi ya pamba ale. Na lobe ngo na miso ya mwasi na yo na semeki no na mwana yo ba ye ozana karakasi ya pamba. To sola kina bio bien. Oyepe ngana luka mbongo bango ya Kinshasa. Après ils ba fanda wa te. Po ba fanda wa. Yo fanda kuna yo moko. Ale na moni ozana mayele te na mutu. Na ko bamba yo loko sana mayele te. Ngai na fanda ka ngamo ko bien si. Ngai na fanda ka ndako. Ngai na tambola ka mingi na tambola ka papa. Musa na ke na ndako pa. Sio ni fanda ava fanda. Sio mo sio na fanda ko na ko ndako pa ndenge ni. Bosonga. Boko fanda awe za ndako te na bima te. Boko fanda awe. Kangana loko no wa. Pesa na ko yitonga elongie. Mutu aboyi bango mama azate ba vanda so ba vanda. Nani Bilama ba mota kwa shamba. Baba yana o. Tana shamba tana mama ya kusukola. Oh ya dépendamment. Oh bazaba yana yo propre. Et nous ko sanga pasta so ba kutume. Soki mundu ari akufa gite. Alina tika na bana roi Jean-Marie azate. Kasi Jean-Marie akufa tika mundu ari charge. Kula ye mundu akufa na ko charge na bango. Yebisa la ba malembe okanga rapona nini. Na ganga na munoko na yo. Oh yo fandisa awa zaka ayaga aza ta kaleso. Ala ka sukale. Abi mbele na ndako yo. Esali nini? Ma. Keba. Siko yo ndo zo tia leso ngisongi pona bano. Jamais. Ozo tia leso ngisongi. Mama, yaka pio. Melama ya pio yena ndako mwana na yo na yamba yo olia nini oso yamba ngali boso yo yamba kabato. Ngana ke Pierrot botikala awa. Me panama ndako na bino yango. Botikala awa. Kolia na bino komela. Basombela ko binamba. Nyoso zo ko dependre kata ndako. Tata na bino ndekiwa. Tozabe na kinabi na place ensemble mpona kimi to zana kama. Namona mota fongola mbanga soki mota fongoli mbanga na sima na ngai boye boyebisa ngai bozana droit ba oyo bayaka awa na caleçon babimi mabele na ndako bozana droit tanti na gentil jeunesse je bango ba tsukala kasi nakambila nyama bilamba ka yakolo Pierrot ngako mwana tubabenga ngabo mpona tano sikina bo na butu na kimi kasi bondo be mando ba yapolo kasi wana nga pia Pierrot na binga kasi la ya na ya Pierrot kasi boya mo kutana. OK merci. O chepe mais c'est vous l'idée pas jamais Bolia c'est on est déjà donc ba oui mais qui va
papa ya manioko. Sasa tu vas c'est mucho tiki bon pas sukola. Moi na yo mon c'est que yo mon 25 ans. On leki na ma petite sœur. Goma okote mama suko. Ya koti ta joye bise. Kasi boya kasi. Bala makeza mukie. Bolia c'est mul tofu. Te fufa manioko. Fufa manioko masangu te. Te masangu. Sasa manioko. Soka tani. Okula. Naso na mimi na sababu mama. Ah, yes kaka. Ça va mon gars, on a fait passer le lolo. Tomo beta mutu pa kwa kuna makula kwa kuna. Ba merci beaucoup. Yo. Donc maman Moussa maman. Vraiment? Hein? Nini ata bino moko? Hein? Afanda ye moko. Akova na bano. Basa bakoko na ye. Mai wala te mai wala ve Non, non, non. Comment on père monde va se comporter ou pas na nini kuna nini mama tika na mama bongo penda na couloir na bakalisa bango na banduta na bango ba yebisa na bana na okuna volume bongo na mission ya moi si yebisa na mwa ndengana alba ni piscine kasi lata kasi kilota tayo moko mbona tsamosa de ben ngwana ya so kote ne so wapi ngwa te ba la access tika mo yo fanda Okay. Oh. Adi. Bana kate mo ko mo. Adi. Ko mo ko mo su. Ina puna ngoti. Ko mo sa mo ko no ka nenge ni. Mkolone mtasaka mabe. Mkolone mtata mabe itaje fa moto anya. Mwaza na bitu mtamoto ta kitam kota die banda. So ya mtamoto ngo ye choko kitam kota die bumbu. Amete confident de ta que so abana ngabe na bungi. So na zanma de na mkote na bunga eba na kapotuna. Na tuni ya ebi kote na bi. Ngo ko la chitu ba kwa. Na keno ngoka na kema na yo ta journaliste là bien informé journaliste bien informé kaina fanda yo ni mfanya mkonda buyi la fille de maman ya fille ebiteke ngabini yebite shwa yebi olinga te yeni kobomba famille mbali ne mingi basesuni yebino yavi ate na kobomba famille yekuta yebisa mama kamboneka kuna na lobate tunani mpona ni olobate mpona nini olobate vi apikisa yote makambo alibana na yo olobate na ndenge nini kasi pesa makambo famille mbali ya fwa to sanza ya famille déjà elle to kwa de moto tunanga tsikoni nini makambo komi kuna makambo komi kuna mpona nini yebi nozosala mpe makambo yazobwakela bajeto nga mpe nazobwakele bajeto akobwakela ye bajeto namemeka bongo nga nokende na makambo ka bongo oyebi ngai mama na yo nayebi mama na pati oyebi ngai bio mama pati moto na ngai yaka mama te ye lokola ali makambo ngai na ye tukukutana mpo akobwakela yo mambwakela ya ndenge nini yango oyo jwango eye famille te héréditaire yakofinga yo moto esalaka te soki akofinga yo moto esalaka te wana vedire akofinga nde ngai bomba ye moto na ngai esalaka te yo ju yango nde ya kijiji ndenge wana me ngai nakomona ye ngai nakomona ye lokola ye vi ali purure abali libala oyo te alingi ayakotisa kuna kati amasa bango akoma te amela bango na libumu na ye mpo abombaka makambo ajira ngai nakoyela bango kuna yebisa ye makambo akomona mpe makambo na yana tronda na monde yo kasinga ngana msuna ko ke wenji ngotona tsatso batinga wenji so bapisa na montemi na tombe yo manyenye omwana tombe moyo ngana ko somba te lo ya 300 fois na tika na mbongo nyoto babengaka yango manyenye tronda mutunde mama nga monde tinoko akoki kokata yo makambo na yo ya wenji te ye ali mama mokolo avanda kaka na esika na ye bisika yali wana yo ifo ketaka kaka wenji mpo okataka babiloko wana okataka wana akomi akozala nini akozala nini atiko ngana atiko noko mzelo de nda au bude ko mwaka kamkitso yiso
makiana ngai simba te. Mais kosi mandenge ni. Ngacho sina mune bi makiana nzo ngizo panzana. Bon, ngai na yebi yo panza. Ngai na yebi yo ze confiance. Moni yero kora tike mpai na ye. Na kimi koro na ye wana ringi afande pai na mono na ye po aya ko kontoraka. Sara yebi lo ko sara ka wana. Ngacho nka. Te kuchoka te yofandi kuno aliliso na ngai. Oh, kuchoka yana yona danse wana. Makambari danse. Makambari danse ninge yari boyo kukutika via kuna te. Ye moko te. Yo yara wanu yari liso na ngai otaka makambo ye ako saraka yana yo. Yo pete yebi lo ko peta ka wana ya suka. Ona ngai te. Ove na ye muna tima ove na ndeni. Onye ko yene otuko ko mena no ko yala ni. Yo ko mena yo responsable na ngai. Oh, arumba ko ko. Ko yene yo. Ko no. Esa mandeni. Ele kabie. Mwana mabi. Ele ngai. Nsenga pini nuno tike. Ko tike ngai nini yo tike ngai eloko nini? Ngani pati, zona yo tike na masolo, tete na kena masolo. Otiki masolo ndenge mwana wana na sepeli po ye ko pesi information. Yo ari journaliste. Teto sele eloko te yo kende ngai na koya. Ebutu ngana okikama kone. Bombe la pe via tete oyaki ao. Lokolo bombe boya ko dukaka yo kuna. Ebutu no ngandeni ka. Ngadi ko madbe sika wana. Mena kupesa yo transiporo. Ele kuya kwenye iwana. Chera nanu na. Ozubu yakika kuruka mwari wako pe. Mtupi wa bando ya. Aro mbawo ya teni. Yo ya ote uchwa jero. Nari na mbongo teka ma. Ça va? Vous allez bien? Ouais, ça va. Kinshasa, ça va? Malgré mon Kenambo Rakala, le Bossana Bakoué Moussoussou. Non. Vous vous retrouvez quand même? Oui, on est dans l'autre Titi fort. Ah, au Kenya visite? Non, on a l'autre Titi, mais on a ça qui. Pas loin d'ici, hein? C'est quelque part ici. Du côté super. Hein? Ouais. Ah, oncle, en fait, tu solo parce que tu as dit na kinto ki kuna, tu moni pe kuna ndenge réalité zali hein, kuna mais on avait dit tout ça les lots mots voya bien na Kinshasa. Oui. On a vu ça là. On a soumis à 3 minutes. Tu vois qui est hein, tu connais que pour le garçon Moussala. Le Moussala est ça qui tout son motoné et pas dans la lobby. Moussala. Moussala comme quoi? Moussala. Il y a aussi ça en ligne. Ben, moi je finis dans agriculture et pêche. 4 classes. Tu es diplômé d'État? Diplômé d'État? D'État? Diplômé? Oui, même dans beaucoup de temps, mais le niveau est à Awa, diplômé d'État, c'est rien. Aux anagrades, voilà. Tu as des mots pour 4 classes? Non, écoute, parce qu'il y a ça dans le diplôme d'État. Merci. Il y a un certificat, il y a un titre primaire. La deuxième, voilà, c'est pas bien, il faut autant là. Pour la Piro, à un niveau moko, diplômé d'État. C'est bon, mais pour le Kilo Moussala, oui, dans le Sala de mon mieux, pour que le Kilo Moussala, mais la condition moko. Dans le côte de Moussala, mais au son il y a des classes. Je vais travailler. Parce qu'il faut mata, parce que tu es diplômé d'État, tu as une considération. Je comprends. Il faut continuer si tu as gradué. Allez, on continue licence. C'est à ce moment-là, on m'a dit au grade, comme la grade m'aura bien, on nous a salaire bien. On m'a dit, ah oui, on a assis ça, licence AWA, et puis maintenant on continue master dans poto. Ouais. Mais papa a bu naïe, non? Oui, mais malgré coup avant. Mais toi, on va voir, parce que vous n'avez même pas de diplôme d'État. C'est ça le problème. Est-ce que vous avez un casse dans le commerce? Eh, oncle, félicitations, vous avez évité. Oui, évité. Madame la tante. Est-ce que vous avez quand même, non, non, petit, tu dis, arrête de bêtises là. PC Babimi. Félicitations. Nalingala, pour nous faire récession Lingala. Bandela on a, pardon. Sosona bana na emisa to bakeyo zamba. Bakeyo zamba. Mama pandi matiti.
bapesi babimi bana Quand c'est fini. nyoka abimi akangi Arrête ça, tu dis des bêtises. puso abimi akangi nyoka na moko Bapek ça haute. Oh puso azali biso. Oncle. Voilà, la français qu'on a français allé parce que moi comment je m'exprime. C'est un problème parce que anima il était. Bablo qu'on a déjà bateau tant on a primaire comme classe c'est côté dans ma casité. Tant on a pas avec lingala. Ce qu'on va faire pour celle à CV. Oui, je veux le Tu connais, non? Tout de suite. C'est un CV. Voilà, là tu sais. Ok. Il y a autre côté sérieux. Ça me semble beaucoup mécanique, menuiserie. Oh, bandaka. Boba ou bandusel bandaka. Hein? Ou bandaka dans un. Nada pour ça, n'a pas moto. Ok, de base on met le moto. Est-ce que vous pousse à monter la ville à Kinshasa? Ah, les villes, les villages au na 4 na plus fond qu'on a été hein. Au recours à monter dans zélo. Ah, OK. Kuna na mboka ya polo. Non, il y a polo. Non. Pierrot est à la France. Mais tant que na ngala ya polo non, vous pouvez en prendre. C'est pas bien qu'on a pour ndenge ba mone pio ba ko benga Pierrot te ba benga polo mais c'est normal. Non. Tout bien gars ya polo. C'est ton nom non? Non, oncle, sauf ça. Pierrot polo. Non, ça c'est sauf ça. Bon, je vais réfléchir pour toi. Mais ngai n'a préféré parce que nous ça la moto ils a bien été. Il faut que la métier au lobby to ba mon mboko na biso. Gouverneur a vu la rôle am lobby. Toni to mona so ba moto na balabala. Il faut s'attendre de tout na mboko Congo. Au sani. Ah, comme ça transport passe. Yengo na mutakata na to ina filma Yesu elie. Et pour le yenge. Pierrot. Oncle. Bon kende a. Mais garage moi ça. OK. Autonaye. OK, je vais renseignement. D'accord oncle. Ah bah nous ça la mécanique. D'accord. OK. Auto école mon pesa. Nous ça la mécanique. Vous avez qu'on a pas au mutuka. C'est bon, on a pour ce kumba moto. C'est mieux kumba mutuka. Yo na mo ina na moto. Ça veut dire quoi tout ça? Non, ça va qu'on a né que ça tout le monde a moi. Na moto na bien tout le monde. Na bunda na moto. Tu vas bien boire ba tout est. Prends mon amour. Aso omoni azana mute mezo simba te bana ndoko tala musiko. Bosa neza eka abina. Tala. Kalmo comme ça bela ali bomati. Aibisi mama abinga la kena komi na danser za ya nani ya wera. Ye wana kepete na samba wana ba ya mbele na samba. Wa moni binaka bibo ayambi. Wana problème na bizegi na silika na kozwa eloko nini. Akozama kambu na yo. Na tomboka na kozwa réponse nini. Okozwa réponse mituna na yo. Soke kuline zaleli banda na bomwana na ye. Omoni bandoki no tra bizengi ni za banda ni buma mama na ye. Tikangana loba tikangana sako ya likambo ya motema masusu baloba ngaya mama likambo na banga à la porte. Yé moko mère des mères. Oh, ateisa c'est fausse. Ateisa c'est fausse. Elle est vile que. Ndio wana ngai asinga kanjerate. Bilo bane. Yako ndenge ya yawa. Sécurité ya yawa. Et sécurité boire ne sécurité. Ce que yo dit njipote. Ngai na riri konjipote. Njipote. Isake pe okora yawa. Ye sécurité ro ngai sécurité. Donc motora motako na kubatera esika na ye ngina kubatera bino bana na ye yepe akubatera mwana na ye soko batera biso na koko na koko ye soko batera mutu na za makasi ye soko zali kwa nzambi ne do pa ni papa ona mwana moke o mama masanga na bakuti ekolobisa yo kaki yango mama osisa ngo ikambango orukaki yango osisa ngo Olukaki yango, oh shishango. C'est quoi ça comme scène? La tête, les trompes,
la tête, la tête, les trompes et les pieds. La tête, les trompes et les pieds. Maman. Aussi, maman, yate. Aussi, maman. Respecte-toi. Papa, respecte-toi. Tena kuchwa babombe bakupuisa bino ba irosi mawati. Mama natika. Alinga yeka bongo. 16. Mama alinga via bongo. Mama. Ndio wana. Alinga yeka bongo. Yena oya kala. Ngina oya shiko. 16. Alinga via bongo. Mama. 16. Alinga yeka bongo. Maman, ça c'est son maman. Faut écolo. Maman. Écolo moko peut-être des hommes. Maman yo ka bongo. Alali na likolo na nzete. Bino vanda. Alinga bongo. Mama. Mama to sora no. Asendi. Yo na saki problème faut écolo. Na yei ko vanda. S'il te plaît, maman. Na ko contrôler ba va y na yo. Ya mono ngai bibi pe koko na ngai gracia. Na contrôler biloko na bino maji ya nini? Biloko yo balambi wana, tomate wana, ikuti wana, nani alambi yango? Maman. Ba mama ya gambe. Ba mama ya gambe. C'est bien. Osama yé. So maman donc yo olingo songa boui. Maman, mais on s'en continue pour que ça m'a fait un problème au maman. Bisengi mi balé. Est-ce que maman yo o menga binga kai? O yebi singa ko se ko fanda wa maman. Bon, on a rubi hein. Bon, il y a bien qui peut. Est-ce qu'il y a un problème là yo? Est-ce qu'il y a un problème là yo? C'est pas bien, tes maman nous pas bien guité. Dans ces cas, c'est moi qui quitte cette maison. Ne me fais pas ça. Eh, regarde. Gaya grâce. Beti yakawa yo ko kitete. Omani mwana kamwe. Ninataka kuimba yangu baba. Nichengwe juu yako. Bwana wewe ni sauti yangu. Wewe ni mzima wangu. Maman. Simba bombo inanga